Mbeka ebandi ah oui, leader na mapati ya RDC, spécialiste ya Congo profond, mfumu na mapata mfumu ya CPLA CAA. Aye kotombela bana Congo nyonso en général, pe bapaya oyo bapona ye mingi bapassager na ye en particulier. Bonne année 2025 na bino nyonso pour na confiance bopesa ye. Mbula sike bandi CAA compagnie aérienne ya bana mboka. Ndenge kaka mesana kosepelisa bino chaque année na 2025 oyo lisusu CAA mosepelisi akani kotombela bino mobu elamu pe kokubisa confort, sécurité pe ponctualité oyo ezalaka nango ntango nyonso na pointe noblesse pe luxe ya baavion na ya kitoko apropose pe kokuba kopropose bino baservice ya kitoko pour na korendre meilleur bavoyage na bino partout na République démocratique de Congo mobimba bavoli ya bompikiliki pe ya mokwake ozo voyager na kokodikoko na assurance pour CAA assuraka toujours sécurité pe confort likolo nango bakisa ponctualité oyo esalaka bokeseni na ye lelo oyo 33 ans mokoka na service ya bakongole nyonso pe ya bana mboka mokili mobima endima ye 33 ans d'expérience eza ntiaka avedi CAA mojalisi mfumu ya mapata kwanga ya ntolula botikela yango bakongo kasi masolo ya vio na mapata ya RDC botikela yango CAA seye yende mfumu Fly CAA, votre confort et votre sécurité au cœur de nos préoccupations. La journal peuple mbote na bino nyosu na sengono soto fongola ya mercredi 15 janvier 2025 pour notre test mnonenge chef de l'état Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ayambaki mokola mardi 14 janvier Abdelchak oya zali bongo ministre ya santé pe envoyé spécial ya président algérien bango mibale ba betaki masolo na o etali coopération na domaine ya énergétique économique pe ya formation mijo mabasi apesi bino ba détail. Mokolo ya mardi oyo na cité Union africaine, président Félix Tshisekedi ayambaki Messi Abdelhak Saïl, ministre ya santé, pe envoyé spécial ya président ya Algérie, Abdelmadjim Tebboune. Coopération na domaine ya énergie, agricole, économique pe formation, ezalaki na ordre du jour ya audience oyo. Ezali essentiel ko réactiver commission ya coopération ya likolo kati na bamboka mibale pour na raison simple oyo tozali komona na RDC ba domaine ebele ya développement oyo esepelisaka biso. Esengeli to profiter na expérience ya malamu oyo et lobby émissaire ya Algérie. Kolanda Messi Saïli, président Félix Tshisekedi azali na ngambo ya commission oyo ya coopération conjointe. Yango ekokomisa bamboka o mibale mingi po tozalaki na expérience ya malamu na président Félix Tshisekedi tango azalaki président ya Union africaine ndenge atalisaki na oyo etali likambo etali situation ya sécurité na est ya RDC. Émissaire ya président Abdelmadjim Tebboune a rappelé te Algérie ezalaka toujours pour na cause juste. Tolobelaka tango nyonso kimia pe bomoko na Afrique. Mboka na biso ekomi ata mokete motuna oyo elobiye. Ministre d'État, ministre ya justice pe ya bagarde de Somo na mboka Constant Mutamba Tungunga azwaki par mardi 14 janvier kuna na lemba na audience ya kuluna oyo akataki moto loboko bolanda ba détail. Ministre d'État, ministre ya justice pe garde de Sceaux Constant Mutamba Tungunga bakiselaye papa zéro kuluna akitaki yemoko avec Fox na audience ya mardi 14 janvier 2024 kuna na lemba ko assister na procès ya kuluna oyo akataki Mese Matali Movili Liboko band na Liboko mutu ya kozoka batrasi ya bapota na nzoto. Mese Matali Movili azali victime ya barbarie ya bakuluna jeune kinois oyo ye a se présenter na procès oyo malgré convalescence na ye nyonso esalemi sur demande ya tribunal pona a expliquer malamu ndenge nini basasi ye boye
boyo kalisolo ye atalisi ndenge akendaki ko intervenir pour na jeune fille moko plus de 15 kuluna basanganaki po babotola esak bango ba hésitaki te ba umelaki te sur place ba kataye loboko ba papier nzoto lokola ngombe na abattoir kaka ndenge bozali komona sur place population ba memi victime tribunal militaire garnison ya Kinshasa Matete sur base ya récit ya victime oyo nde ba témoignage ya ndenge na ndenge epesami yango nde pesi nzela na tribunal ya koyeba solo na ko condamner auteur ya busoto oyo na peine de mort décision oyo esepelisaki population makasi bango bakangaki monokote boyoka. En conséquence, le tribunal les condamne en les déclarant coupables à la peine de mort pour l'association de malfaiteurs, à la peine de boye bake procès oyo eselemaki na présence ya ba autorité militaire ya la police na commissaire divisionnaire adjoint ya ville province ya Kinshasa Blaise Kilimbalimba. Le tribunal les condamne en les déclarant coupables à la peine de mort pour l'association de malfaiteurs. Fondation Dorcas oyo ekambamaka na mama tumba mabaya bakabola kibiloko ya kolia na ba mama veuve pe ba orphelin pe na occasion ba solo na kosenga lisungi na bato ya motema malambu Fabrice Lundombi héritier Mapindemi. Fondation Mama Dorcas oyo ezwami na commune ya Maluku bazali wana pona kosinga ba mama veve ba orphelin nyonso par rapport ya oyo eloko ya muke bango bazali kozwa pe ba profiter na occasion pona kosenga lisungi na bato nyonso ya mitima malamu baya kosinga Fondation Dorcas oyo ekambami epai ya mama tumba mabaya na misala nyonso bazali kosala. makanisi nanga ezali na continuer na bango tina suka mais soki lelo ona kutana bato o bazala motema ya mawalo lenge nga nazala nango na motema ya kosalisa baye tokosangana bango tozala ebele tosunga bamama o bakufela mibali na mboka malula bana o baotelengana baozanga ata moto kosombela bango ata eloko ya kolia oyo kozala motema ya bolingo ya kosunga soki angi akoki kosunga biso na association oyo tozala nango oyo asunga biso bitoza moya kosunga bato wana ekoza malamu mpona loboko moko esikola elengi te makoki biso ezango eza moke bato baza ebele soki lelo mpe bato bamona basungi biso tokosunga mpe bato mpe ebele baka eza ebele na mboka Maluku awa tozala bana baofele baotelengana tozala na bamama veve oyo bazanga mibali tozala bana mosusu nde mpe bomoni bango bokomona mpe bango nde bazaleli eloko esenga biso kaka nde makoki soki makoki emonani tokosala mosala oyo kosepelisa bato nyonso tosengela bandeko na biso nyonso tu oyo bazala bambongo bazala motema ya kosunga bazala makoki soki bazala mposa kosunga baya kosunga biso tovandi ala Maluku na commune ya Maluku na zone 4 Monaco toza pe na mangenge biso za ala zone 4 ya Monaco 258 bosimba ke bango bazali wana bazwami na commune ya Maluku bato nyonso ya mitima malamu bokende kosunga bango pamba te oyo nyonso bokopesa bango bakozanga te kosunga ba veuve pe ba orphelin nyonso oyo bazali kokelela na makambo ya ndenge na ndenge. Tozana communiqué moko awa ya Ligue de Jeunes ya UDPS Bolanda lecture nango. Communiqué ya Ligue de Jeunes ya Union pour la démocratie et le progrès social UDPS Tshisekedi na Mokuse. Comité directeur ya Ligue de Jeunes ya UDPS Tshisekedi bazali ko informer na bilenge nyonso ya République démocratique du Congo mingi penza ya Union pour la démocratie et le progrès social UDPS Tshisekedi na Mokuse ke bango batikala jamais ko suspendre l'activité na bango na permanence ya parti na tina wana reprise mon côté ya activité ezali envisagée pambate activité mon côté etikala kozala suspendu na permanence ya parti. Comité directeur bazali ko informer que activité mon côté ya jeunesse ezali prévu pour le 19 janvier 2025 na permanence ya parti. Pe bazali ko rappeler na jeunesse ya parti et singeli bamilengele pour na ba réflexion ya malonga pour na ko accompagner mise en œuvre ya vision ya président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo oyo azali kubongama
pour na kodote mboka na biso République démocratique du Congo na constitution moko d'une boye pona yango retraite moko ya 3 jours ekozala organisé mikolo ezali koya pona jeunesse ya parti intelligence na bango réflexion pe ba stratégie nyonso bakotia yango en place pour na accompagner vision ya chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Comité directeur ya Ligue de Jeunes bazali ko rappeler na ba fauteur ya trouble nyonso que tant oyo ezali ya distraction te tant ya distraction ileki déjà pona yango jeunesse esengeli bazala bango nyonso na sima ya chef de l'État pe na sima ya hiérarchie ya parti oyo ezali ko kambama na secrétaire général Augustin Kabuya esengeli ko retourner na période tukoboya période ya mabe oyo elekaki na parti na tina wana comité directeur bazali ko senga na unité tope bomoko bazali ko benga na bato nyonso oyo babungi nzela bazonga na ndako na ndenge ya kimia pe na ndenge ya célérité bazonga na 11e rue numéro 2600 Petit Boulevard oyo bango nyonso baponi pona kosala mosala na ndenge ya malamu. Vive Étienne Tshisekedi. Vive Union pour la démocratie et le progrès social, IDPS Tshisekedi, que vive Ligue de Jeunes, il y a Union pour la démocratie et le progrès social, IDPS Tshisekedi. Communiqué ezali signé na ville ya Kinshasa le 14 janvier 2025 pour la Ligue de Jeunes, il y a Union pour la démocratie et le progrès social, IDPS Tshisekedi, Amisi Makutano Adolphe. Population oyo bafandi bongo na quartier Fimi mingi penza na avenue Kimbala kuna na commune ya Bumbu bazali kolela makasi pamba te miyibi bakoteli bango na commune pe bazali koyiba bongo ba compteur pe bazali koyiba bongo ba compteur prépayé bon na ba détail elongo na héritier mapi ba komo yiba biso ba compteur ya ba crédit ya courant o batela biso ba sema bete mais miyibi ba komiso bolali boye ba longo li ba compteur wana to ba teso ba sa nango nini nde to ebite. Population avandi na quartier Fimi mingi penza na avenue Kimbala na commune ya Bumbu bazali konyokwa makasi likambo etali miyibi na butu bango baponi kaka koyiba bango ba compteur prépayé soki miyibi bazali koleka ba compteur prépayé nyonso ezali na yango kokende na tina wana population azali soso na kimia te bazali komituna est-ce que basala nini balala lisusu pongite to pe basala nini pona makambo oyo nyonso ezali kokomela bango. Donc to comprendre te batu ba sa biso musala royiba biso bakuba bakaba ba compteur do to yeba te zana ni o ba sa musalo mo kitoko te l'état bonisi libiso poto se pas tous en éclairage mais on ba liga tous na molili na butu bona bolala ki ba yeba longo ba compteur bazo yiba tozo yeba te so polani papa sa biso bakama lambo kasi biso moko batu tozo sala mabe toko lo ba suivi ezate na SNEL suivi ezate donc lumière publique ezate yango na ozo mona ba misusu ba koya tina bandako ba misusu tu baza ko zwa ba longe pona nini bazangi ba courant tango ba ye ko installer ba courant ba misusu ba tieli ba ngote alors fallait siko batu nyonso bazwa pe lumière publique yala eza ko éclairer partout au mona vol koko diminuer Baïba de la place de Kimbala Kwanti Kwa au Soke au faire ma pang. Do bazo yiba ba compter fort. Ya osa kuba jete. To banzi ke bande ko nyonso bazana mo mesano mabe ya koyiba ba compteur prépayé esengeli kotika pamba te moyibi ezali musala moko ya mabe soki population azio na maboko ekoki kusukela o mabe. Population oya fandi na avenue Révolution na commune ya Selemba o bango ba komisa ka niveau principal na bango nde fulu po na kobwaka babo soto na bango après na sima ba ya kobelela ba kondiamboka ba ya kotela bango likambo oyo héritier mapindemi. Population avandi d'avenir révolution na commune ya Selembao bango bazali komilukela pasi pe mawa ba komisa ka niveau principal oyo ememaka ba mai pona kobwaka na ba rivière ba komisi yango fulu ba déchets ba salité pe biloko ya ndenge na ndenge ba bwaka ka yango kaka na ka niveau principal nzokande ezali eloko moko ya malamu te bazali koluka ba problème soki ba mvula ya makasi enoki ba inondation ekokomela bango bongo na sima bango moko bakolela nzokande ennemi ya peuple ezali kaka peuple ye moko Demba ume ba tondi si tracé tondi ba secteur ba ya ocha na butu bene ba tondi tracé mabe ko balungu na ba sanité o tracé za la bien
commune ezala basalite toyeba te mais tomonaka basalite soki bama ezoya na bafulu mpe kuna na wengi eyaki ebele awa tosengi na bana komini ya selembao mingi penza oyo bavandi na avenir révolution esengeli kobatelama kobebisa esika ozali kovanda te na bosoto mingi penza kobwaka bosoto na kanivo te pamba te kanivo oyo esalemaki mpo na mai ya mvula eyeba na kolekaka kasi nyonso wana ezali kaka mpo na bolamu ya population tango bino bokomisi yango fulu bozali komilukela baproblème tango bainondation ekoyela bino bolela te bana ya avenir révolution na komini ya selembao. Le 7 janvier 2025, République démocratique du Congo et Kokanisa 24e anniversaire ya liwa ya fait président Mzee Laurent Désiré Kabila na tina wana nde fondation oyo ezwami bongo na kombo na ye elengeli molulu moko ya monene bolanda batetaye elongo na Fabrice Ndobi pe. Nous voulons tous la paix. 16 janvier 2001, 16 janvier 2025 et kokisi lelo 24 ans mokolo na mokolo depuis République démocratique du Congo et bungisaka fait Mzee Laurent Désiré Kabila oyo azalaka assassiné na cabinet na ya mosala nde na cadre ya kokanisa 24e anniversaire ya liwa ya Mzee Laurent Désiré Kabila oyo akufaka le 16 janvier 2001 na tina wana Fondation Mzee Laurent Désiré Kabila organisé le 16 janvier 2025 Nangonga ya 11h culte d'action de grâce et Kozala Bongo organisé na cathédrale du centenaire protestant Oyo Ezo ya 13h30 et Kozala dépôt ya ba gerbe de fleurs na mausolée ya Mzee Laurent Désiré Kabila Nangonga ya 14h nde et Kozala visite na mémorial na palais de marbre Pebo Simba, Pebo Ebake, mémorial Oyo, et Kobanda le 16 janvier, Kino le 17 janvier, Kobanda Ngonga ya 9h, Kino Ngonga ya 17h, Tikaete lié bisi Oyo, et comme la batonyon so, Mzee Laurent Désiré Kabila, soldat du peuple congolais, Akobo Sanayo Soki Mokete. Cadre, il y a réseau, il y a école, peu proximité, il y a enseignant, il y a école, et belé, soit qui bongo formation, la complexe scolaire, Mama Pemba école, il y a fondation, Neokombungubo, la reportage, héritier Mapinemi, la Dilan du Bassali. Nazali IPAF, il y a Moamba, c'est le secrétaire principal provincial adjoint la formation. Ngaï Mathieu Bato, c'est mon nom. Alors, l'autre kusangani na réunion à l'élo pour na former le préfet, na professeur ya DAS, ya domaine d'apprentissage ya science, pour na nouvelle réforme tout ça to initier. Ils allaient rep ils allaient nini, ils allaient réseau ya ba école ya proximité. C'est que réseau ba école ya nzinga basangana, basala musala moko, baba la ko réfléchir, na maimatali musala na bango, kutangisa na bango ba mikanda ba programme tout consort. C'est qu'on ne veut plus faire des enseignements en solitaire. Tout ça, c'est enseignement en communauté, en collectivité. Tout ça, on a avec la proximité. Et cette initiative est venue de l'excellence ministre de l'Éducation nationale, Maman Mineta, Maman Raïssa Malou. Et ils allaient soutenir avec les projets PAF. PAF, ils allaient PAAF. Projet d'apprentissage, d'autonomisation des filles. Il y a un enseignement qui soit uniforme. Et ça a été que tout le temps, il y a deux vitesses. L'école des appelés Newanda Bazana, Nande Mousso, Tangi Sabana, on est Mousso Banto, qui est Ndengamoko, il y a un tozali Costa la d'implantation. Maintenant, qui est formé déjà le 22 novembre, le 17, 18 décembre. Tous ont planté poule par poule. Voilà pour ça tout cela on pour tout me kako tout ça on est tous qui sont non sur la centre Nganda pour ça là qui sont bas. Voilà monsieur le journaliste. Merci beaucoup, c'est vraiment une question qui mérite la réponse. Le choix de l'école c'est par rapport à la capacité d'accueil d'abord. C'est la capacité d'accueil qui nous a poussé de venir ici. La salle est tellement vaste, l'accessibilité, on est venu pour ça et des deux. C'est une école aussi qui a une émergence, hein, apparemment, et ça promet. Ça promet, il fallait des bonnes choses. Tout aussi à faire pour connaître ça, à faire, pas la promotion, mais
à faire connaître cette école aussi. C'était un coin un peu caché, mais quand on est là, on vient tous ensemble, on peut voir l'école. C'est les choix, les choix. Merci. Na rubrique na biso ya boyebi lelo rédaction ya Info Lingala emeki mwa moke kolobela bino ba bien fait ya makala. Ndenge kaka bamesana koloba oyo akosala te alia te moto na moto akolia na motoki na ye bosimba ke ba jeune kinois mingi ba développer esprit ya créativité pe ya innovation awa toza na quartier Kimbangu na commune ya Kalamu botala bino moko bilenge oyo bazwa momesano ya kosala makayabu na ndenge na bango eteka makana wenze ya Mariano bazali kosala yango mingi na poisson oyo babengi sergent poisson yango sergent bango moko bayebi esika bazwaka yango pe makayabu oyo ezali kotekama na wenze ya Mariano selon ba information okokanisa kaka salakindeke nzokande salakindeke te ba Kongo bayebi kasi ezali makayabu esalemi kaka na quartier Kimbangu na commune ya Kalamu na passage ba reporter ya Info Lingala journal ya peuple boyo kabasali na yango ndenge ba expliquer biso to salaka Thomson to comme songo likayabu eza Thomson mususu eza na bakombo nango oyo biso to sala eza Thomson ya sergent to benga yango sergent ndenge za bongo eza Thomson biso to zoka yango to pasoli yango to tie yango mungwa to komisa yango likayabu bongo tongo to zongo to tsango mungwa to zoka yango ba bombi yango na bassin o tie yango na baso bombi yango soko ebeta ata 3 jours ata moi quelques jours yango na ekomaka likayabu elongwe Thomson ekomi likayabu yango no mona ka to sala yango bongo pona ko ekoma likayabu ezaki Thomson pe koma likayabu to zwaka yango batie yango na bassin ko bomba yango 3 jours 3 jours ata 4 jours ko bomba yango ekoma likayabu simanango tango ko yango ekomi da likayabu tango kubimisa yango kotsango na moyi makasite tango moyi moko bwandengo na ngomono ngoka yo moko ekoma kitoko kolie yango okudia yango pe na bloc ebele okolia yango na matembele na madesu na fumbwa na biloko nyosa makasa pena tokeleka kitoko na fufu bosimba ke makayabu oyo balobi eza na seben moko ya makasi poisson oyo ezali kobimisa likayabu yango babengi yango sergent kasi soki bati bilenge ya boye maboko bakoki pe kosala yango na quantité ebele. Compagnie africaine d'aviation CAA Namoku, c'est 33 ans de service. Il y a peuple congolais a souhaité ba meilleur V na ba client na yenyon sobo landa ba détail. Moule sika ebandi oui, leader na mapati ya RDC, spécialiste ya Congo profond, mfumu na mapata mfumu ya CPLA CAA. Aye kotombela bana Congo nyonso en général, pe bapa ya oyo bapona ye mingi ba passager na ye en particulier. Bonne année 2025 na bino nyonso pour la confiance bopesa ye mbula sike bandi CAA compagnie aérienne ya bana mboka ndenge kaka mesala kosepelisa bino chaque année na 2025 oyo lisusu CAA mosepelisi akani kotombela bino mobu elamu pe kokubisa confort sécurité pe ponctualité oyo ezalaka nango ntango nyonso na pointe noblesse pe luxe ya baavion na ya kitoko aproposa pe kokuba kopropose bino baservice ya kitoko pour na rendre meilleur bavoyage na bino partout na République démocratique de Congo mobimba bavoli ya bompikiliki pe ya mokwake ozo voyager na kokodikoko na assurance po CAA assuraka toujours sécurité pe confort likolo nango bakisa ponctualité oyo esalaka bokeseni na ye lelo oyo 33 ans mokoka na service ya bakongolais nyonso pe ya bana mboka mokili mobima endima ye 33 ans d'expérience eza ntiaka vedi CAA mojalisi mfumu ya mapata kwanga ya ntolula botikela yango bakongo kasi masolo ya vio na mapata ya RDC botikela yango CAA seye yende mfumu Fly CAA, votre confort et votre sécurité au cœur de nos préoccupations. Élève ya coupe couture ya complexe scolaire Mama Pemba baza kozwa formation kitoko après 3 mois ya pamba bolanda bongo ba résultat na micro ya Ladi Lando. Liboso na bino toza na bana ya première année coupe couture
au bandai ko benga lobby 3e année coupe et couture. Toye kolakisa ba réalisation, toujours présenter ba réalisation au bana biso ba sali après 3 mois de cours au tozalaki na bango ensemble. Tant bayaki bayebaki absolument rien, mais lelo baza capable ya kotonga non seulement bilamba ya ba bébé, mais aussi bilamba ya ba taille personnelle et même de grande taille aussi, baza capable ya kotonga yango. Voilà binomo bomo na bana biso batongi ba robe dame français. Na droite nanga toza eza na bano batongi ba bubu et na gauche nanga eza na bana o batongi ba robe na sima nanga eza na ba misusu batongi donc ba modèle les belé mais tozo présenter bino en tout cas ba travail fourni par nos élèves et tolobi lisusu merci beaucoup na excellence parce que a bisika toza eza juste place to yaka ko sala essayage ko lata bilamba mais misala union tout et sala mara na télé na biso bipa yoapi to laksara bino à chaque fois comment misala na biso ezo kende liboso pour na ba matériel o à disposer la biso na télé nde ezo permettre ba na biso lelo ba koma capable ya kotonga ba bilamba o bazana ona nzoto. En tout cas, merci beaucoup. Nzambe ya Lola, prière na biso ezaki abaksela mikolo ebele à vivre longtemps parce que donc makambo oyo bana biso bazotonga ailleurs ezate hein na l'école nous en tout cas nulle part ailleurs pour mon bana ya première année humanité ce sont encore des apprenantes baza débutantes mais batongi bilamba o evani na banzoto eza grâce ya ba matériel na ba machine perpon9 o toza nango na atelier nde bana bazokoma ko réaliser ba bilamba o balati. En tout cas nzamba pambola ye nzamba bakfela ye mikolo ebele na se na moyo oyo akende toujours liboso. Merci beaucoup. Excellence Néombo. Protiva pesa potopoto ya qualité équipé acheté aux alamokolo to mo la bino nyonso bosengeli komela yango Nathalie Kaila Stéphane Skande. Ah merci. Ya buinde bana nyonso baza kuninga. À la prochaine. Vous allez quoi mais Protiva est tonne de protéines et énergie. Ah papa merci pour les pour les enfants. Eh Bino, bote la baoni. Bote na bote la Bino. Vamos kansa bomba bonga. Bona bana na yo ba kumarukura bana oyo. Faut laisser kabango poto Protiva. Et ça va pota te. Allez, kamata. Bon appétit. Bana nyeso ba diaka Protiva. Sisi kulia ya bangu Protiva babandi badansi na bangu ya babebe pro tala bari yango chante kitoko ntoto makati tukana mbimbi oyo tukana mbimbi makusa Protiva poto kitoko pona babebe pro. Pour comprendre que Info Lingala journal ya peuple ya mercredi 15 janvier 2025 yango ekomi na suke peuple na zali na esengo makasi ya ko présenter les bignons yango soki bo sepe nango bopesa merci na Nathalie Kaila Kapenda oyo azalaki na édition papa zaki assisté et pa ya Midjo mabasi na sima caméra to zalaki bongo na Alain Grégoire montage et simba maki bongo na Christian Kangebe ni pe Fabrice Lundombi journal ya peuple zaka supervisé et pa ya héritier mapinem bandeko botika la malam. Au revoir. Moule sika ebandi ah oui leader na mapati ya RDC spécialiste ya Congo profond mfumu na mapata mfumu ya CPLA CAA aye kotombela bana Congo nyonso en général e bapaya oyo bapona ye mingi bapassager na ye en particulier bonne année 2025 na bino nyonso pour na confiance bopesa ye mbula sika ebandi CAA compagnie aérienne ya bana mboka ndenge kaka mesala kosepelisa bino chaque année na 2025 oyo lisusu CAA mosepelisi akani kotombela bino mobu elamu pe kokubisa confort sécurité pe ponctualité oyo azalaka nango ntango nyonso na pointe noblesse pe luxe ya baavion na ya kitoko aproposa pe kokuba kopropose bino baservice ya kitoko pour na rendre meilleur voyage na bino partout na République démocratique de Congo mobimba vol ya mompikiliki pe ya mokwake ozo voyager na kokodikoko na assurance pour CAA assuraka toujours sécurité pe confort likolo nango bakisa ponctualité oyo esalaka bokeseni na ye lelo yo 33 ans mokoka na service ya bakongolais nyonso pe
pe ya bana mboka mokili mobima endima ye 33 ans d'expérience eza ntiaka vedi CAA mojalisi mfumu ya mapata kwanga ya ntolula botikela ngo bakongo kasi masolo ya vio na mapata ya RDC botikela ngo CAA seye yende mfumu. Fly CAA, votre confort et votre sécurité au cœur de nos préoccupations.